reggae music, movement of Jah people. Yeah man. Talankangu wetinyonga tata. Beto bana tutilomba mbembo. Momotu kwenda mbimpasi kaka. Twetilomba lembo. Lamba c'est bon. Mbote mingi bande ko balandi émission na biso to pe émission na bino kundola bosolo émission oyo tokendaka epai wapi ko kulela bino bosolo bisika bibombami lelo etando ya bière Afrique esali bongo mobembo na kati ya mboka Suède mikolo mile kaka tosalaka mobembo na Londres tosali mobembo na Suisse na Genève kasi lelo tosali mobembo na mboka Suède kokende kokutana na moko ya baimboka mwana mboka ndeko Richard Ramazani waza Congo azali moko ya mboka Congo pe azali mokambi ya parti politique nouvelle réforme oezwami bongo na mboka Suède kasi lelo pe tomoni ye ate lisusu mutu na maponami na kati ya lisanga ya Union Européenne na bande kokamwisa baimboka komona moindo topé congolais d'origine atie maponami na kati ya Union Européenne toko kende bongo kopesa ye mbote mwana mboka waza Congo mbote papa journaliste mbote mingi esengo koyoka bino lisusu matondo mwana mboka bande ko bazolanda na etando ike malgré bazomona yo te kasi bazoyoka kaka koyoka mongongo na yo pe bazomono kaka na photo okoki ya mboto kota na mama na likamu na biso okoki komi monisa na epai ya baimboka bakoka na koyeba yo. Oui, kombo na ngai comme ndenge lobi monsieur Wazakongo Ramazani Richard donc nafandi na mboka ya Suède na Stockholm donc na sali déjà 24 ans awa na kati ya mboka ya Suède. Donc depuis Nayaki, na bandaki d'abord na école de langue, après école de langue, na salaki école technique. Et tant on a sisi technique de Nayaki ko tanga le sousuma moke culture na média. Après culture média, de Nayaki ko kota na makambo tali politique. Et puis on appelle le sousou Nayaki ko banda ko sala na parti politique ya awa na Suède. Parti libéral dont la banda qui en na 2004 jusqu'à 2014 donc nazala qui d'abord moko na kati ya parti politique qui a awa mboka ya Suède parce que tango na kota ki kuna ezala ki pona ko luka to défendre ba droit pe na ba intérêt na biso na mboka ya awa kasi wana pe na tango wana na tanga ki pe lisusu makambo etali exil et puis na immigration et kunande et permettra kinga na salaki presque 10 ans na kati ya tribunal ya immigration awa na Suède pe na zalaki pe lisusu mutu oyo azalaki kosala na kati ya municipal na commune awa pe na Suède kana makambo etali politique na yango tango toye komona ke makambo oyo etali biso ba étranger ezalaki kosimba lisusu te okomona ke communauté étrangère tozali mwa ebele ba arabe bazali ba africain bazali ba to ba pays asiatique bazali yango yaki kosala que na makambo tozali komona eza koleka na télévision na radio na société na biso esenga ki siko que normalement il fallait to luka moyen ndenge ni tokoki kosala kwa que to mekape ko tombola voix na makambo oya biso o ndenge tozali awa parce que kozala na kati na Europe ezali mabeti mais ekoma kalokola netike omoni un africain azali mutu moko azali marginalisé mutu moko baza kopesa respecté kasi respect ezali eloko oyo mutu ye moko epe faut a créer kwa ke bato babanda kopesa respect yango toyaki kotala parce que lelo ndenge mokili eza kotambola toyebi yango biso surtout que Afrique ezalaki colonisé Afrique ezalaki na esclavagisme Afrique ezalaki na ba déportation na ba travaux forcés makambo ya ndenge na ndenge ti ndenge bakoko na biso bayaki kobunda na tango ya colonisation pe liberté yango bazwaki yango kaka na pasi bato bakufi bato bakoti ba prison mingi tomona bango mingi pe tomona bango te yango na ba makanisi wana surtout tokai kokanisa ke lelo biso
toyaki toza nano bagene toye kofanda na baninga tolobi te olie ke tozalaka na baparti ya bamindele ekozala malamu te parce que na parti ya mundele ozala makambo nyonso to ya koloba te po osala déclaration neti na journal ou na télévision il faut bureau politique ba accepter bapropos na yo il faut bapesa yo confirmation yango toyei kotala tolobi te tozali quand même ndenge bango balobaka ke toza na état de droit ce qui veut dire que nga soki naza na posa naloba moto akoki kointerdire nga te yango tozwaki makanisi ke tolobi lokola makambo eza kose multiplie kaka yango tozwaki makanisi ke biso tose retire na parti oyo ya libérale et puis na babwanya na biso oyo totangi kaka na bamboka oyo na oyo toza komona makambo eza koleka na afrique na amerike mpe na monde entier tolobi te biso mpe tozali na makanisi toza mpe na bwanya oyo ke biso moko mpe tokoki komema makambo na biso yango depuis 2016 nde toyaki kosala lisanga ya lingomba oyo ya nouvelle réforme yango toyaki kosala eloko na biso oyo toye kolakisa yango na bana ya Congo na bana ya Afrique mpe na bana ya mokili matondo papa matondo mwana mboka waza Congo nouvelle réforme pourquoi nouvelle réforme koki kolimbo ila baimboka matondo papa pour la question na yo tango tolobi nouvelle réforme la réformation ezali mo oyo bato nyonso to bayebi yango tavi que tolingi to changer makambo tolingi que eloko ezalaki na esika ya malamu te evanda na esika na yango information ezali kaka mpona makambo eza koleka na epa na bato te même makambo oyo ezali na kati ya mokili soki tolobi makambo etali politique makambo etali économique makambo etali science makambo etali nyonso ça veut dire que il faut toluka to adopter système style moko ya sika ko permettre biso que tomema makambo ya bien parce que okomona lelo par exemple tozwa kaka eteni ya Europe mobimba Union européenne na kati ya Union européenne okokuta France azali na kati France mpe azali na bato oyo bamboka oyo bango bakolonizaki babelge bazali na kati baallemand bazali na kati bahollandais bazali na kati baportugais bazali na kati baitalien bazali na kati na baespagnol bango nyonso to baza na kati okomona ke bamboka wana nyonso bango bayaki kokonza Afrique babomi mpe bato na Afrique baexploite bato na Afrique kasi lelo okomona lelo okoyoka nga nafandaka na Jamaïque nga nafandaka na République Dominicaine nafandaka na Haïti nafandi na Brésil bawana nyonso tu bazali babrésilien te baza bajamaïcain te bazali baantillais te me baza baafricain me mondele nde mutu ayaki kodeporte bango donc bazwi bango bamemi bango mpo bakenda kosalela bango bamisala na bango omoni sikoyo yango tolingi sikoyo ke réforme ntango toza koloba réforme ke eloko na eloko na esika na yango il faut toyeba baorigine biso pourquoi makambo eza komarche te makambo ezali komarche te parce que ezali na bamboka oyo bango batelemi donc bazali kodirige bazali kosala oyo bango balingi basala yango biso tolobi te biso mpe tozali na makanisi tozali na bwanya au lieu que tocontinue bitumba kokoboma bato baesclavagisme biloko wana nyonso tu papa baloba kaka ke basali abolition ya esclavagisme me bato deja esi batekaka bango même ata bozwi baloi ya sika ke tolongoli esclavagisme eza lisusu te me bakoko na biso oyo batekama oyo bakufa oyo tomonaka lisusu bango te me biloko nini bazwa baloi moko te yango biso na kati ya nouvelle réforme neti baélection union européenne ezali mpo epermettre biso ke tomeka quand même korevendiquer badroit na baintérêt ya abord ya bakoko na biso na bandeko na biso misusu bakufa oyo bayaki mpe kokukunda na ntango ya première guerre na deuxième guerre mondiale parce que africain azali kaka loposo moindo te nde balobaka nègre nègre soki otali na dictionnaire ezali motu aza na mayele te aza na bwanya te biso toza mpe bato ya mayele parce que bamemaki bakoko na biso oyo bayaki kodefendre etat ya Europe ntango nazi Hitler atombokaki donc soki bandeko bakoko na biso te mpe mbasu lelo mpe Europe ezali te yango tolingi sikoyo toluka toinstaurer système ya réparation ya réconciliation et puis toyeba ndenge nini ensemble tokoki kotambola na avenir parce que tokoki jamais kaka tocontinue kaka ke Afrique aza kolela Afrique kaka kolela baminere eza ya biso
mais bato batiaka baprix eza bamindele des fois mpe baza koya kosala oyo bango balingi basala mais toza kotala lelo ke bandeko na biso mingi balingi kaka baya na Afrique. Pourquoi? Parce que balingi en Europe parce que na Afrique misala esu ezali te, mais en réalité tozali na bamatière grise. Mais soki mundele toza kolinga sikoyo ke topesa bango image ya sika. Afrique, aucun pays Afrique aza na besoin ya aide humanitaire, toza na besoin na yango te, mais Afrique biso tozali na besoin ya bapartenaire oyo bakoya tosinye bacontrat bainvesture développer bamboka na biso ndenge ezalaka. Problème ya libre échange toza kotelemela yango tobeteli yango sete. Biloko oyo biso tosombaka na libanda ezali plus cher par rapport ya biloko oyo biso toza kotekisela bana. Yango toza kolinga ke ndenge Union européenne azwa bacontrat asinya basinya badroit mpo na libre d'échange na Asie, na Amérique, na Australie, biso pe toza kolinga biloko wana pe tokotisa yango na Afrique. Yango ozomona ke toza na bamakanisi ebele na badomaine ebele. Yango lokola sikoyo opportunité oyo emonani malgré ke lingomba na biso eyumeli mingi te, mais ezali mpe makambo oyo tokoki kovanda te. Yango tolobi ke non, voilà, il faut tokota mpo toyebisa mundele français yo oza mutu, biso mpe bana ya Afrique toza bato, yo belge yo oza mutu, biso mpe toza bato. Mais au lieu que bino bozalaka toujours likolo na biso, biso tolingi tosolola tovanda tolakisa bino ke biso mpe toza na droit ya kovivre parce que tozali mpe bato lokola bino, parce que biso toponaka te tozala bato mwindu, mais toza na respect ndenge tata Nzambe asali biso bato mwindu, ndenge mpe asali bino bamindele, mais il faut toluka tovivre na égalité kwa kie tokende liboso. Matondo mwana mboka waza Kongo kasi kotala ntango babengi lisanga Union européenne eza kaka mpona baeuropéenne, mais yo moto moindo ozokende komikotisa kuna, eske mwa liberté moko ekozala to mpe avantage moko ekozala ya yo etant qu'africaine okende na lisanga ya baeuropéenne ole oya na lisanga ya Union africaine? Bon, lokola ngai tosali mwa bambula ebele na mikili ya poto na mboka ya Suède, tokotaki mpe na bapolitike na bango oyo esalaki ke nazwaki nationalité ya bana ya mboka ya Suède. Yango eza kopermettre biso sikoyo ke tokota na kati ya institution européenne. Oui, question tuni eza ya solo, nga nazali africain, nabotami africain, kasi na mwa temps oyo tolekisi na libanda epesi biso ndingisa ke tozwa banationalité. Nationalité wana tozwi yango parce que yango nde ekopermettre biso na baactivité misu politique ke soki oza na yango te moyen okota neti na makambo etali politique ezali te. Mais ata nga nazali moto moindo, mais na mikanda na nga nazali na passeport ya mboka ya Suède, et puis Suède mpe ezali na kati ya Union européenne. Yango eza kopesa biso ndingisa tokota kuna kwa ke tosala oyo ifale tosala. Question wana otuninga meme baninga mingi bandeko mingi bazalaki na bango na bamakanisi na bango, mais il faut toyeba yango eloko ke ntango lelo toza komona Afrique, toza komona Europe, toza komona Amérique, toza komona Australie, ezali kaka bacontinent, mais eloko tobosanaka ke biso nyonso barasi wana tozali kaka na même planète. Yango nde moto ezali important, parce que lelo tokomona ke makambo mingi oyo Union européenne azali kozwa bameko ou bien badécision par exemple, okomona basanctionne mboka moko boye, bazwi bamesure ferme, baboyi kopesa bato bavisa, baza kosala boye parce que tozali na bana ya mboka te na kati ya Europe. Parce que lelo ntango toza na kati ya mikili ya bapaya elingi koloba nini? Mikili ya bapaya ezali te parce que toye toluka eloko ya kolia ya komela obe ya kolata, non, mais toye na bamboka oyo parce que tomeka mpe tocomprendre mécanisme oyo esalamaki ke mondele alongwaki epa na ye aye kokanga biso bakoko na biso koboma biso kokomisa biso baesclave, parce que moto moyindo azalaki considéré te lokola moto, mais azalaki considéré lokola nyama. Mais en réalité tozali mpe bato. Yango toza kolinga tolakisa na mondele ke mondele ezali kaka poso, parce que mondele soki ozokisi ye makila oyo ekobima epa na ye nanga mondombe ezali kaka eloko moko. Yango tolingi sikoyo ke ezali lokola mobilisation, parce que bandeko na biso mingi bayebi biso kaka
bino baafricain boza mayele na makambo etali sport makambo etali culture côté culture côté wana toza avancé mais toza na retard na makambo etali politique makambo etali économique makambo etali technologie biloko wana yango nde motu ekopesa biso bwanya parce que toyeba ndenge nini lobi tokotombola valeur ya afrique matondo ntango baopportunité oyo eza komonana il faut nde balobaka ke totia motu parce que Europe ye ayaki epa na biso asali oyo ifale asala biso mpe toye epa na baeuropéen toye te mpo toboma bango tosala bango mabe te mais toye mpo to apprendre makambo ya malamu parce que lobi ekozala nécessaire na oyo tozwi na libanda epermettre biso mpo totombola mpe continent ya afrique mpe bamboka na biso matondo matondo mwana mboka waza kongo ndeko Patrick Ibole awa apesi mutuna moko alobi komona yo ozokota na maponami na union européenne etake suédoise kasi eske kuna ntango kokoma kuna lelo soki bakoko basungi oleki ya solo okolobela mboka Congo to okolobela mboka Suède mpo kuna ozokota etanke suédoise mwa difficulté kozala te ezali elo matondo mpo na question na yo merci mpo na question omoni politique papa mo politique ezali vraiment monene parce que omoni même ntango tozali na kati ya Suède awa tolobi ke toza kosala politique bato bakomona kaka babi oyo azali mondombe azali motu mundu azali africain ya solo tobotami na afrique mais sikoyo toza na libanda alors bolimbisi bandeko bazobenga bayebi te toza en direct bandeko vraiment boskize biso na bapel toza en direct matondo papa continue oui ate lelo ntango toza na libanda yango te parce que lelo tozolinga tokota na kati ya union européenne mpo na nini parce que ezali na makambo ebele oyo il faut torapele mondele biloko mabe mingi esalami oyo lelo tozalaki considéré te lokola bato motu mwindi okomona meme lelo na 21e siècle okomona na États-Unis ndenge moto moyindo baza kobeta ye koboma ye soki okende na bapays arabe là on n'en parle même pas kende na Égypte kende na Maroc kende na Libye na Tunisie moto moyindo aza lisusu na valeur te soki oye même na Europe awa racisme baextrémiste ezali su ya koloba te kende même na Chine kende même na Inde komona ke tozali vraiment maltraité yango eza kosenga sikoyo ke biloko wana ntango ezosalama biso bato toza na libanda il faut totelema il faut topesa alarme na biso na bamindele oyo bango motu bazwaka badesizio na mokili bamona makambo nini oyo ya xénophobie oyo eza kosalama ya racisme oyo eza kosalama parce que ozomona neti lelo depuis invasion esalamaki na Libye bana nyonso tu Afrique baza na baintention baya na poto bakomi koteka bango lokola bamboa lokola basoso lokola bangolo mais moto akodefendre bango azali te soki okeye na Inde na Chine c'est la même chose awa na Europe bandeko mingi baza kokufa awa na bamer Méditerranée baza koninga baya awa mondele akoloba na ye mais koloba oyo mondele akoloba na oyo biso bato moyindo tokoloba eza ndenge moko te yango union européenne ezali nini union européenne epa na ngai naza komona yango lokola institution moko internationale oke lelo tokolobaka makambo ya Suède te tokoloba makambo ya Afrique tokoloba makambo na Europe tokoloba makambo na Asie tokoloba makambo nyonso parce que malgré que toza na kati ya union européenne mais union européenne bango bazali na monde mobimba yango ezali vraiment opportunité moko ya makasi mpo na biso bandombe ke lelo toloba bayoka biso nini tozali nango ya koloba oyo makambo esalamaka ya kala bakoko na biso ndenge babomaka bango bakataka bango maboko bakufa na baocéan bakufa na bazamba na batravaux forcés mais ezali occasion moko ya bien ya korapele mondele ke boyebaka ke biso mpe tozali bato parce que na Afrique ezali koyamba bato nyonso mais biso soki tokoki kokende pa na bato tokomi lokola bato moko toza considéré te lokola bato moko baza na respecté yango eza vraiment important eza nécessaire que biso baoyo totelemi
faut bosunga biso na ba mabondeli na makambo ya ndenge na ndenge po ke to meka ko komisa message na biso kuna esika ba décision ezalaka. Donc yango wana que kokota na Union européenne ezali te ka to défendre makambo ya sud, mais to kokota na Union européenne parce que to soulever ba problème oyo tozala na yango, ba droit na biso na ba intérêt na biso, pe ndenge continent na ba mboka na biso ezali ko marcher. Donc objectif yango wana. Matondo papa kasi bayimboka balingi lisusu bayeba mutune ezotungisa bango po bayebi masanga wana neti ezo Union africaine, Union européenne eza masanga oyo e bakonzi to mpe bakambi ya mboka neti baprésident de la république nde basanganaka na masanga wana. Kasi kotala yo oza président de la république te, lolenge nini okokota kuna? Kuna ezali te kaka ozala président de la république. Le 23 au 26 mai, chaque État ya Union européenne, ba parti oyo ezali légal, bazali na droit ya kopesa ba candidature na bango po tozala lokola ba député na kati ya Union européenne. Ezali te pona koma président ya Union européenne, mais ezali pona kokende ko siéger na députation ya Union européenne oyo ezali na Strasbourg ou bien à Bruxelles. Ezali ndenge wana. C'est-à-dire que chaque pays ba parti oyo ezali légalisé baza na droit ya kopesa ba candidature na bango pona ko trouver ba siège oyo ba kokende ko représenter kuna na kati na Union européenne. Voilà pourquoi biso pe tolobi que makambo ezali ebele même na mboka ya Suède tofandi makambo ezali ebele. Okomona des fois que bandeko baza kokima ba mboko eza na bitumba. Ça arrive des fois que baza ko zongisa pe bango na place oyo baza ko risque vie. Ngai moko nazali awa na salaki 10 ans na tribunal ya immigration awa na Stockholm na Suède. Na yebi ndenge makambo wana ezali koleka. Soko lobi même ozwa makambo ya mokilo komona Afrique, toza toujours kaka na guerre. Toza ko dépendre toujours na libanda. Mais tango lelo ba opportunité oyo emonani, moi je trouve que ezali occasion moko ya bien pour na biso, ya kotombola ba voix na biso, ya ko rappeler mundele makambo oyo ya sala, pour que ensemble tout lukato réparer yango, tout ça la réconciliation, ba dédommagement salama, commission moko, il faut salama parce que biloko wana nano bayoka nano africain te aya ko revendiquer ba droit ya ba koko na ye ya ba état na bango. Soki tolobi to banda même à l'époque na ba 1700 tango ya vita kipa ba portugais bazwaki ye batumbaki ye batumba ye kaka ndenge wana tozuli susu le roi vita kanga kaka kuna na Angola na Mbanza Congo bakata ye mutu na ye ba portugais toyo kozwa lisusu tata Mfumu Kimbango na 1921 ba belge bazuye bakangi ye ayibi eloko mutu te asali mabe te bakangi ye parce que ayaki po ke a libérer le poso moyindo. Toyo kozwa lisusu na 61 Patrice Emery Lumumba babomi ye na mboka na ye pona ba intérêt ya mboka na ye. Laurent Désiré Kabila la même chose. Yango tolobi te ezali ton ya réconciliation ya réparation. Que mutu ya salaki mabe il faut attendre mabe ne salaki et puis ensemble tout travailler pour l'avenir ya lobby. Parce que ce qui lelo to vandi kaka ndenge wana risque ezali que même génération à lobby ekoya risque que déportation ou bien colonisation ba exaction wana et continuer lisusu. Yango to lobby que ezala européen, ezala africain, ezala asiatique, américain, biso so tozali batu tata Nzambe asali. Toza ko partager biso surtout planète moko malgré que tozali na ba continent. Yango za ko senga que il faut tout travailler ensemble pour na ko préparer avenir ya ba continent, ya ba nation et ya ba peuple nyonso na mo. Donc voilà ezandengo. Matondo papa kasi mutuna mususu eza boye na tribalisme to pe injustice oyo mindele bazalaka nango vers biso bayindo. Ya solo bakotikela yo esika okamba. Kotika esika ou kotika esika te eloko ezalaka important ezali lokola nini. Nga lelo nazwi na bandeko ya lingomba totelemi tolobike toza kokende na mabonami. Problème ekozala ezali bandeko ya biso, communauté surtout ya biso. Biso totelemi. Tolobike lelo biso tozali prêt tokende tobundela bino bitumba. Soki batu wana baza ko sentir que baza discriminé. Ceux qui baza ko sentir que baza marginalisé.
ceux qui vont sentir qu'ils ne sont pas considérés que discrimination ezali, je crois que bazala obligé bapesa biso appui na bango pour que biso tokende kuna to soulever makambo na bango ezali lokola biso toza lokola ba député na bango tozoko kende kuna po tolobela bango makambo eza kosalama ezala awa na poto eza pe na libanda ya poto parce que Union européenne ezali kaka continent ya bamindele te soki totali en principe parce que soki ezalaki continent kaka ya bamindele belelo balingaki baya epa na biso te et puis mutu mwindu Afrique ezali kaka mboka na ete mais soki otali à travers l'histoire okomona ke mutu moyindo akei partout atongi na États-Unis na Amérique atongi na Europe atongi na bamboka ebele na mokili mobimba yango je crois que il est aussi temps que bisope bandombe soit disant bato moyindo tolamuka tolakisa mpe na mokili ke tozali mpe bato oyo tata nzambe asali donc ndenge biso torespectaka barase mosusu biso mpe tokosenga barase mosusu barespecte biso mais po ke mondele afungola biso porte eza problème ya mondele te mais soki mondele amoni ke papa waza Congo na kati ya nouvelle réforme aza na bandeko na ye ebele oyo baza pre basoutenir ye mondele akoki kosala eloko moko te nyonso tu wana eza kodépendre na communauté na biso na bavision na biso na bambition na biso na basoutien na biso oyo bino bobala kopesa biso je crois yango nde mutu ekosunga biso po tokende esika oyo toza kolinga tokende voilà eza bongo matondo papa mais tolingi toyeba na nouvelle réforme eza bayindo na bayindo to boza na bandombe kuna na kati pe lisusu na 2023 awa tokoleka liso na maponami nini oyo nouvelle réforme akobongisa pona koya kotia na maponami mutu na maponami awa na kati ya mboka Kongo na kati ya lingomba ya biso ya niveau réforme ndenge bamibeko ya bamboka ezalaka lokola biso tosalaki lingomba ekoki kozala kaka bato moyindo te parce que wana tokokoma lisusu na discrimination parce que biso awa toza kotelemela makambo etali discrimination toza kotelema makambo etali xénophobie tozali kotelema makambo etali komarginalize bato donc na kati na lingomba na biso okomona ke bandombe bazali bato mpe ya barase mosusu bazali mikolo koya tokotindela bino liste ya bulletin de vote bokomona ke nazali kaka ngai moko te malgré ke toza bandombe misato me bao batikali bazali mpe bato ya loposo mosusu parce que awa mibeko eza kopermettre te ke bosala lingomba kaka bozala kaka bino na bino donc tozali na composition ya barase nyonso tu oyo etikali na kati na nini na biso wana makambo etali mikolo eza koya nouvelle réforme ebotami awa na Suède pour le moment tolingi nano tovandisa makambo awa na kati na Europe parce que Europe yango moto ezali centre ya makambo nyonso tu pe etali politique etali économique etali nyonso yango tolobi te lokola tovandi awa na mboka ya Suède na kati na Europe tobandi nano awa mais tokotala posa na biso mpe ezali ke tozala na bareprésentation eza na Afrique eza en Europe eza na Union africaine parce que tozali na bavision na badomaine ebele na makambo etali science makambo etali technologie makambo etali économie makambo etali développement donc tozala na baprojet vraiment ebele mais makambo etali 23 actuellement vraiment tozala na bamakanisi moko te actuellement mais ce qui est important toza kozala concentré totala nano ndenge maponami oyo ya le 23 ou 26 mai ndenge ekozala après wana nde soki tokozala na bamakanisi ya koya kokota na bamboka na biso wana nde tokopesa bino bainformation mais pour le moment tozali nano concentré awa na Suède na Europe et puis toluka tovandisa mpe bareprésentation na biso na bapays mwa mingi na Europe parce que makanisi ya malamu ezali baide ya malamu ezali yango tozolinga to aplike yango d'abord mais po ke oyo etali Afrique obe mboka ya Congo wana tokosolola mpe tokotala yango na mikolo ezali koya matondo papa to meke mpe koshite nano mwa moke tokota sikoyo na masolo ya mboka lelo oyo élection 2018 le 30 décembre esilaki koleka na mboka Congo mpe tosili bongo kozwa mokonzi ya sika son excellence président de la république mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine etanke badiaspora mpe mokambi ya parti politique monene nouvelle réforme bomoni yango ndenge nini ndenge élection elekaki na kati ya mboka Congo
omoni na bamboka nyonso tu il faut boyokani ezala na bamboka nyonso tu ya mokili majorité opposition il faut bazala ensemble parce que pourquoi opposition rôle na ye ezali nini opposition rôle na ye ezali kotia pression na bato bavandi na pouvoir pour basala maka parce que yango moto ekocrée baemploi yango moto ekosalaka bandeko na biso batika koya kokufa na nzela na balampedusa na balibye na batunisie na baegypte na bamaroc population baélection esalamaki me biso nyonso tu toza kolanda évolution parce que mboka na biso touti mosika bato bakufi ebele ti lelo nano tosali commémoration ya bato wana nyonso tu te milimo oyo ekufi na mboka ya Congo parce que moto akufaka me milimo ekufaka yango eza kosenga il faut tozala na boyokani okomona même na nzoto na biso bato nga nazali mwana mobali mais okomona naza na parti pe gauche ezali parti oyo ezali masculine féminine na gauche na ngai mais na droite na ngai okomona ezali masculine ça veut dire que opposition na majorité bazali bato il faut batambola la main dans la main ni pour na baintérêt ya majorité ni pour na baintérêt opposition mais pour na intérêt ya peuple parce que sans peuple opposition ekozala te majorité pe ekozala te yango eza kosenga que ntango kokóma na pouvoir ezali te kaka kokóma na pouvoir mais kokóma na pouvoir ezali mpona korépondre na besoin ya peuple parce que soki peuple aza na esengo peuple soki asepeli wana mpe bakonzi bakozwa lisu courage ya kosala mingi mais soki peuple abandi kolela peuple abandi mobulu je crois que même mpona kosala politique kosala baréunion ekozala passe yango il faut totala nano intérêt ya population peuple na biso alingi nini tozomona lelo ke bato ya ndenge na ndenge bachinois bazoya na Congo baindien bazoya na Congo bapakistanais balibanais bato ya ndenge na ndenge baza kosenrichir mais barichesse wana normalement il faut profiter na la population na biso donc il faut dialogue il faut salama ezala diaspora ezala bato opposition ezala majorité il faut boyokani ezala parce que Congo wana ezali mboka oyo tata Nzambe apesaki bakoko na biso Congo wana ezali mboka oyo etangisi makila mingi Congo wana ezali mboka oyo eza koliesa Afrique mobimba te me koliesa mokili mobimba et puis biso moko bana ya Congo il faut toyeba valeur ya mboka na biso Congo parce que biso moko tango tozalaka na mboka na biso toyebaka valeur na yango te mais tango tobimi libanda totangi toyekoyeba Congo ezali n'importe quel pays te parce que kokuta na mboka na biso ba richesse nyonso ya mokili eza na kati ya mboka wana mais soki lelo opposition majorité bavandi esika moko na population na biso tovandi esika moko mboka wana ezali paradis terrestre mais il suffit sikoyo koyeba baprincipe oyo eza na mboka wana Matondo baprincipe oyo bapapa na biso batikaki pour que il faut to appliquer yango pour que mboka wana edéveloppe yango nde moto ezali important et puis tokotala ndenge nini tokosala na mikolo eza koya merci papa Matondo mwana mboka wa Congo et kasi mikolo milekaki président de la République abengisaki bino ba diaspora bokoka kozonga na mboka boya to tonga mboka elongo to sala po mboka na biso ekende liboso mais nete pesaki pito pale kune pai na bino na Europe ne boboyi kozonga na mboka bo yoki sukali ya bomba ya kuna ya Europe bomoni getoya na Congo poto kendolia kikedi or ke mokonzi abengisi bino boya bo sangisa to sangisa maele po mboka na biso ekende liboso Congo ezali mboka ya biso nyonso même biso batuzona libanda je crois pas que moto akoki ko interdire moninga po kazonga na mboka wana te omoni lelo kozonga na mboka moto akozonga kaka na mboka ndenge wana te lokola ngana na yo toza kosala émission sikoyo okoyika kobenga nga na pokwa te papa waza Congo zo avion kanga bilo nakoya kaka ndenge wana te parce que problème eza liboso toza kozela nano totala ndenge makambo ba élection ekendeki lobi ekozala ndenge nini toza kotala mboka ya Congo eza na besoin ya bana nyonso tu ya Congo parce que moto nyonso tu il faut amema mwa eloko na ye oyo kosalaka mboka wana ekende liboso
biso tozali na kati ya politique toza kotala toza koétudie bandeko misusu bakitaki mpe na Congo mpo bakende kokutana na bayi oyo etali makambo ya politique bamisusu mpe bazongaki parce que jusque là ti lelo nano gouvernement nano evandi nano te makambo mingi nano ekokisami nano te. Moi je crois que tango nano peut-être ekoki nano te, il y a des gens qui sont en train d'observer mais qui ekolobake bombo na Europe tango tolobaka mputu na Kikongo ezali misère na pauvreté. Ce qui est important que na poto toyaki tozwi mwa connaissance tozwi mwa matière tozwi mwa intelligence parce que biloko wana ezali vraiment important yango nde sikoyo nano tozali nano kobunda nano awa to défendre nano badroit na biso baintérêt na biso matondo papa ntango tokomona ke ngonga ekoki nassure que eloko ekopekisa biso toya kuna po totravaille na moni ezali matondo papa tokomokende na suka mais soki tozongi na message ya mvuluzu kimbango na 1921 alobaki ete bana na nga bakokende koyiba mayele libanda pe mayele wana yango bakoya kotonga mboka mais kotala ba diaspora mingi bobandaki kobanga mwana mboka ndeko Joseph Kabila kabange bobandaki koboya kozonga kongono tellement tofinga ye kotoyo toloba mabe na kombo na yeso ki tozongi bakokanga biso bakoboma biso mais tomoni mwana mboka Félix abengi bino boya donc elakisi ete tokomi na bilaka ya kimbangu te tobelemi na bilaka ya kimbangu te alobaki bana na nga bakokende libanda koyiba mayele bakozonga pe mokambi oya ye abengisi bino bozonga na kati ya mboka Kongo tata. Bon, omoni makambo mingi omoni meme bakoko na biso bazalaki soki alingi asala likambo akovandisa bana bakoko akolobela bango makambo ndenge nalobaki boye lelo papa Kimbangu apesaki biso message. Papa Kimbangu d'abord toza ko rendre hommage na oyo nyonso tu asalaki mpona mboka na biso ya Congo et puis mpona mboka ya Afrique mobimba. Ezali même na ba principe wana yango pe moto za kopesa biso lelo énergie motivation que moto moyindo esika nyonso tu azali il faut atelema abundela bonzambe na ye abundela race na ye abundela identité na ye yango biso tozali kosala. Tata Kimbangu alobaki na 21 ke bana na ngai mingi bakobima kasi ba misusu pe bakozonga mpona koya kobatir mboka. Mais avant ozonga po batir mboka il faut zala na moyen, il faut zala na makanisi, il faut zala na moyen. Tous honnêtes les cas au ya Congo actuellement. Lelo ngandenge nazali awa na koki kotika musala na ngate ba activité na ngate ka parce que pana zonga na Congo. Pona zonga na Congo il faut nazala musala moko ya malamu oke et correspondre na oyo ngana za ko vivre awa. Mais biso tozali wana na kati ya politique tozali pe toza kopesa na bwanya. Eloko biso toza ko insister d'abord dialogue. Toboy bitumba, toboy mobulu tolingi que ezala opposition ezala majorité bazala bomoko. Parce que mutu moko akoyi kovanda na kiti ya bokonzi te sans que peuple asepela. Biso tolobi boy toza na kati ya politique, toza na kati makambo etali économique, toza na makambo etali ebele. Yango suwe na biso ezala nanu ke totala na mikolo koya ndenge makambo ekozala. Kasi bilaka tango balobi bilaka il faut kotala oyo papa lobaki est-ce que yango wana ou bien yango wana te donc tozali kotala. Mais tata na biso Kimbangu azali tata makambo na mingi aloba ekokisama pe. Mais biso tozali kaka na nzela toza kokoba kaka kosala misala parce que il faut le loto banda kolaksa na bamindele na libanda que biso pe tozali bato. Kasi yango le loto zui ba initiative pona kolaksa que ngai fona telema pona loposo na biso to défendre ba droit na biso to défendre ba intérêt na biso. Et na bonya wana yango pe kosala que lobby pe to partager makanisi wana na kuna na mboka na Afrique na Congo wato yokape kokende liboso. Matondo mwana mboka waza Congo tokomi
na suka ya masolo na biso mwa mokolo mwa lelo bayimboka oyo bapesi ntango na bango nyonso mpo ya kolanda yo message ya bosukisi mpo na bayimboka nyonso mpe message ya kimia mpo na mboka Congo. Matondo mingi. Matondo naloba liloba ya suka. Oui, liloba ya bosukisi mpo na masolo na biso mwa mokolo mwa lelo. Nazongisi matondo na tata Nzambe oyo akeli likolo akeli se. Nazongisi matondo na ye moko tata Mfumu Kimbangu. Parce que lelo soki biso bandombe na mokili moviba. Tozwi lelo opportunité kobima libanda oya kosala ba politique ti topesa ba candidature na Union européenne parce que ezali kaka ba promesse na ye oyo apesaka. Tata Kimbangu abundeli biso mingi pe aza kobundela biso ti lelo. Mboka ya Congo ezali mboka moko ya bonzambe. Eza kosenga ke bango nyonso tu baza na posa ya kokamba mboka ya Congo, kokamba population, il faut ba se référer na ba prophétie na ba principe spirituel oyo tata Kimbangu atikela biso. Population na biso banyokwami mingi. Kasi ngonga oyo ezali koya ezosenga ke ndenge tolobi baye bazali na opposition, baye bazali na majorité, batala intérêt ya peuple, batala population pe asepela azala na esengo. Parce que yango nde mutu kosala ke lobi tokende liboso totika te ba indien, ba chinois, ba pakistanais, ba libanais baya ba continuer kosala oyo bazali kosala. Okomona même na libanda bandeko na biso ya basi baza ko maltraiter bango na ba pays arabe. Non surtout parce que baza koluka musala. Na Inde, na Chine la même chose. Yango Congo il faut tozala bomoko. Ndenge tata Kimbangu tango abundelaki Congo abundelaki mpona opposition te mpona majorité te mais abundelaki mpona respect ya bana ya Congo pe bana ya Afrique. Yango il faut tosala l'effort doit adopter ba principe oyo papa Kimbangu atikelaki biso ya bolingo mibeko misala. Yango soki to adopter yango biloko nyonso tu wana okoma nango biloko moko ya pamba. Tozonga vraiment na nzela kwa tata Kimbangu atondisa biso na bwanya na maele na ye pe totonga mboka ya Congo kwa ke ba oyo bandimaki te bamona makamusi na ye oyo ngana ngaki na lobela ya bino yango wana pe na kosenga na bandeko na biso nyonso bokota na site na biso ya www.nireforme.com bokota bopesa ba commentaire bo appuyer biso bo laksa ya solo que bolingi biso pe tolingi bino parce que auto zali kosala zali pona ko partager ba makanisi ko partager ba idée pe to kende liboso. Matondo pe merci mingi. Matondo mingi mwana mboka waza Congo to biso nyonso tokota na site www.nireforme.com toyeba kotia bandeko na biso maboko totindika bango ide wana ekende liboso. Matondo mingi wana toyambaki mwana mboka Richard Ramazani waza Congo azambo bongo na mboka Suède na kati ya Europa tosololi na ye maye etali maponami ya Union Européenne azo tia mutu pe kuna akoka koleka na maponami ana kasi tosengi na baimboka nyonso peuple africain peuple Congo bipai biso ezwami yo toleka na ko consulter site www.nireforme.com pona kotika ba message de soutien epai ya bandeko na biso. Matondo mingi tokomi bongo na suka ya masolo na biso sombele suka ya esanga boloba mboka ya Ingwele soki to vire boye kwa mutu tokomi maluku epai wapi mabele ya Congo ebandeli na nzela ya fleuve Congo pe tokomi na mboka Kinshasa. Matondo mingi na bino baso botika kitango kolanda biso matondo mingi na ndeko Patrick Eboli oyo azalaki bongo na sima kamera matondo mingi na DT Chumbo Snell balobi mokili makambo nde ezoya na moto mokili makambo avec impact pe idéologie ngai na bino tomonani bongo mikolo ezali koya. Matondo
music, movement of Jah people. Yeah man. Talankangu wetinyonga tata.